réprimer les valeurs. Bote na baladi na biso ya en ligne toujours nde boyebi bokolaka mboyo ye nayeli bino lelo lisusu basanga kitoko ya malamu toujours na Congo en marche TV na nzela ya bilili partout nyonso tu bozali kolanda biso na bamboka nyonso tu topesi bino bonjour pe bonsoir place nyonso tu ekutaneli bino na pokwa to na ntongo bonjour na bino lelo toye awa toye na quartier babengaka Pigeon découvrir masolo ya kitoko bomoni mboka ekumbanelaka toujours na jeune na ba jeunesse na jeune génération ya ba jeune yango lelo toye kodécouvrir ba jeune oyo ya Pigeon batelemisi eloko na bango ezaka mpona bango te reste mpona bapata Pigeon te me balingi ete batombola yango ekoma na Congo mobimba jeunesse nyonso to etombwama yango lelo toye kobeta lisolo na bango bokoyoka bango bokoyoka intégralité ya masolo na bango oyo bamemeli bino lelo na pokwa lelo. Merci beaucoup. Ndenge toyebisaki bino na ebandeli ke lelo tozali na kati ya mabele ya Pigeon oyo toyebaka yango ya bana wenge lelo bajeune batelemi lisusu na sango ya kitoko ya elengi oyo nayebisaki bino na ebandeli lelo toza na bango bazali awa bozwa komona bango bajeune oyo batelemi oyo baye na solidarité baye na amour kolakisa génération nyonso tu na peuple congolais mobimba même si na fin fort yango lelo toye kodécouvrir bango okoya biso na bino toyebi bango te il faut bayebisa biso bango bazali banani effectivement na mopanzi koto oyo nayebi te bakoki kose présenter bango moko. Oui, merci messieurs les journalistes pour la parole. Ngai nazali Junior Mesa, ngai ni président ya association et na mopanzi tozali na mama na biso chéri azali protocole et la droite na ngai tozali na papa na biso Marcel Abiala ye moto asimbi relation internationale na biso et kuna tozali na mama na biso Mimi Bayambo ye moto asimbi intendance adjoint. Merci beaucoup. Bino nyonso tu boyoki boyoki donc na kolanda nyonso tu boyoki tomoni ke président nde ye mopanzi na ngai ya gauche président Junior Mbulu. Président Junior Mbulu yebisa biso na structure oyo kombo nango ezali structure oyo kombo nango ezali tolingana na mosolo asbel c'est 100 bit lucratif kombo nango yango wana tolingana na mosolo ekozala te kende toyokaki bandeko mosusu babimaki awa na kati ya Kongo awa babimi awa basali maloba babimisi maloba mais ntango bayeli bango kanyaka bu balimwa bamonana basusu te estce bino bokokwea na mbeba wana te te biso tozali kuna te biso c'est 100 bit lucratif eza politique te ezali association tosangani mpona baprojet oyo toza nango ya venir na biso ça n'a rien à voir avec la politique toza 100 bit lucratif tozana biso mamba politique te bandeko Junior tika na yebisa oyo bato nyonso tu babandaka boya mais lelo tomona bango batombola bakoma bapoliticien est-ce que bino vraiment ambition eza te non omoni na vie balobaka toujours l'homme est appelé à évoluer donc si les ambitions viennent ça dérange pas mais ce n'est pas d'abord problème na biso pour l'instant biso toza nanu association mais si ça vient avec le temps ça dérange pas mais pour l'instant toza nanu association c'est ça bit lucratif eza mpona kosangana nde tosangani biso na biso bandeko bamembre mpona toévolue tosala makambo na biso mais c'est ça non ça n'a rien à voir avec bon ambition mpe ya moto bapekisaka ye te elobi mpe akoki kokoma politicien mpona nini te po soki mosala mpe ya mabe kosalama bango bayai bato malamu bazali bato ya boboto bazali bato ya kolingana amour donc bakoki mpe koya mpe boye mpe basali biso mosala malamu mais ndeko Junior bato bakolanda biso boye bakoki kozwa biso wapi siège national ezali wapi oui pour l'instant siège na biso eza nano provisoire ezali na quartier Pigeon commune ya Maliema avenue Niwa numéro 8 motu nyonso oyo aza na posa amona biso oyo aza na posa ya kokoma membre asangana na biso
akoya toza pe na ba numéro na biso tokopesa na suka ya émission. Siège na biso eza na quartier Pigeon, Binza Pigeon, dans numéro 8 avenue Niwa. Bateau bautaka kwa bachango kuna po bayebi pe Pigeon te bakoki kosala nini na bateau tobayi na bateau bakouta kwa chango po bayeya bamona bino basadiki bakosala na bato oyo bazouta bachango banjili misika partout na mboka na biso na Kisasa oyo misusu bazouta pe bamaluku bakikole soki balingi basadire itinéraire eza nango grave te soki oza na rond-point Ngaba so oza na rond-point Ngaba ozwi Ipen à partir ya Ipen soki otuni Pigeon bamotard baza wana bakomema yo soki mpe oza na Victoire ozwi Ipen direct ezalaka soki otuni okomi kaka na Ipen otuni quartier Pigeon bakopesa yo référence ezali facile eza vraiment eloko ya kobunga te bino nyonso tu boyebi koyoka baoyo nyonso tu bazwikaka bakote ya chango ebongo bato ya biso koto ya Limete Bandal Matete bakoya ndenge nini oui bato ya Matete babandal bango kutu mpe baza na bango na problème te neti bandal soki balobi bazwa nzela ya Selemba o bakoya kitoko nzela esi ebonga leta na biso ezobundana na mwa moke nzela na biso ekoma kitoko ya nzela ya Selemba bakozwa transport na mola Ipen direct ezalaka soki kaka bazwi yango bakomi na Ipen batuni kaka bamotaro baza wana bazoluka quartier Pigeon avenue Niwa eza avenue moko eyebana eza avenue quartier oyo bato ya Mobutu bavandi mingi donc eyebani par-ci par-là donc eza facile mpo bakoma bato ya Limete bakozwa Victoire à partir ya Victoire bazwi Ipen bakozwa Pigeon so bakomi wana bakotuna bamotaro bakopesa bango référence bango. Ok, bien surtout au Hollanda, référence wana ezali nango trop facile parce que Niwa ezali mwana moko oyo azali mwana oyo azalaka ya mokonzi na biso ya mibale na kati ya république na biso donc ezali nango eloko ya kobunga te mpe ya kobangabanga te boya bosala badesio na bino massivement epai ya président junior mpe na elongo na bandeko na ye nyonso tu bazali kokumba lingomba oyo mais président junior yebisa biso olali no kaka na butu boyeba olamuki na ntongo et puis vous raisonnez quand il y a les locaux aux hommes au Bangladesh. Non, ndeko Pacha Mboyo, merci. Na kolobana yo, na vie il faut oser. La vie il faut oser. Idée oyo ya kosala association oyo, c'est vrai, ça date de très longtemps, il y a au moins déjà 7 ans, 6 ans, je réfléchissais sur ça. Ezali, ceux qui ont salé pour la passe. Pas si on est besoin. Pas si on est là, biso. Tozokoya kosomana te tozokoya kotanga loboko na baninga na biso te mpo baza okomona motu aza na lipa me mosusu aza na lipa te mpo pesa ye eza mpasi mponani bolingo wana entre nous ezali te epuis soki otali biso bana bazosouffrir mingi bazokoma lelo bashege baorphelin eza mpona lelo soki papa azali lisusu te papa akofi okomona na nsima famille baye kobotola biloko bana wana baza baorphelin lelo bakomi bashege oyo tozobenga lelo bashege c'est parce que difficulté oyo baparent ya famille ya illustre dispari ntango ye akufi olie bana batikala tala mwa babien oyo atikelaki bango bana basurvivre okomona famille baye babotoli babien nyonso bana bakomi na nzela yango moni lelo bana bakomi bashege donc eloko wana ezali kosala ngai pasi mingi ndeko journaliste yango navandaki nalobi eloko nini tokoki kosala na miso ya bato mpona tosunga l'état na biso toyede l'état na biso parce que l'état omoni aza personne morale ça veut dire biso mpe efuki wana bakui na biso moko mwa tokoka kosunga ntango wana l'état ngai naza l'état yo koza l'état cetadire baide ntango tozosangisa baide eza mpona koyede état yango ozomona navandaki na bino nous devons créer quelque chose qui peut nous amener à s'entraider à nous rassembler, à être ensemble avec les amis. Biso moko tosungana nanu, so na moni ndeko na nga za na difficulté, ngana na état ke na za na viva. Tozela kaka te soki mutu akufi, lobi boye na ba bongo, lobi boye na ba soutien mais tant mutu aza na bomo ya zo senga bozo ya te. Yango moni tovandaki tosali eloko oyo association oyo tolingana na bosolo, talaka komona ngo tolingana na bosolo. Donc tozala ensemble tosungana tosentraide yango mona bit mpe ide ya makanisi oyo eyaki mpona kocreye eloko ko tuka ndeko junior momulu ezali makanisi moko ya malamu na ya seke bandeko bakolanda biso bakoyoka junior na
soki ebimingi nyonso tu bakola en tout cas ezali moko ya makasi mpe ya likolo makasi mpo so totali bien biso bacongolais tokoyedane ta ndeko junior tokoyedane te tika ata nakotela yo eza na bato oyo komona bato mosusu baza likolo bamosusu baza na se par terre mais mpona kosunga moto eloko ya liboso bakanisaka kaka kindoki nakokata yo te ndeko pashambo oyo moni na mboka na biso nde tozovivre tozalaka na place moyenne te dadi so oza likolo oya likolo so mpo ozangi oza na se katikati ezalaka te donc soki ozosouffrir soki mpo oza nango kaka yo moko nde oza nango yango ozomona pasi eza na kati ya mboka classe moyenne ezalaka te. ndeko junior oyebisa biso nani depuis quand obandi kovanda to ezali eloko ya kala to eyesika yebisa biso depuis quand ezali eloko kaka nde nalobi nao makanisi ezalaki ya kala mais pour mettre ça en œuvre c'est na bamois ya année passé au mois de décembre on a commencé à se réunir et il fallait tout structurer yango tosala bastati na biso tosala barèglement d'ordre intérieur na biso nde toyaki kosala yango le 13 février 2022 nde tosali stati na biso na barèglement na biso donc tobandi mpena kosiéger à partir ya le 13 parce eza date oyo tosalaki stati na biso. mécanisme nini oyo bozali kosala mpo toyoki mpe mwa makelele mingi toyoki mwa makelele mingi tolingana na bosolo tolingana na bosolo likambo tolingana na bosolo mécanisme nini bozali kosala to bauti nini oyo bokoutilize mpo boyebana makasi boye kaka bino bato bobini kaka lobilobi ya ndeko non utile mingi ezali communication kaka na bolingo toza nango parce tala kaka association na biso kombo nango tolingana na bosolo c'est-à-dire il y a juste la volonté en soi, c'est-à-dire chacun de nous a une bonne volonté et puis azana posa il y a eloko pekende liboso yango zomona ezosa la force na biso on avance toujours parce que bolingo eza makasi biso moko nanu bamembre tozoyedane tozosungana na kati na biso yango zomona ezosala ke non épanouissement ezala bazolobela biso partout parce que biso moko nanu toza na bolingo yango tozosenga bolingo wana mpe lata biso bacongolais vraiment na Congo mobimba so toza na bolingo tokosungana tokoyeba koyedane moninga azosouffrir c'est par l'amour nde toza lelo c'est par l'amour nde tozo avancer yango zomona lelo tozokende liboso. En tout cas, par l'amour, nous avons tolingana na bosolo bakokende liboso bakoteya biso kaka ke tozala na bolingo tozala na amour tozala na bolingo tozala na amour du prochain oyo ezali kozanga biso bacongolais okomona moninga moko akolala nzala yo lioko kabela ye me yo obendani mopanzi okotonga ye okoseka ye ezali mpasi mpo na Congo yango moni bandeko batelemi mpona kolongola eloko wana kolakisa bolingo entraide mutuelle eza eloko moko ya malonga mpe eza eloko ya bien mais président Junior Mongolo tokomona na este kuna bandeko bakokufa masasi ekobeta tomokuna 28 ans yango oyo ndeko bato bakokufa lelo tokomi na plus ou moins 10 millions de morts vraiment structure na bino to association na bino olobi nini mpona eloko wana moni ndeko pacha biso association na biso toza bacongolais eza kosala biso pasi oyo baza kokufa na mboka wana kuna baza bandeko na biso congolais eza makila moko tozali papa bo moko ndenge président na biso azalaki ya kala azalaki koloba papa bo moko mama bo moko ça veut dire oyo ezokomela bango kuna na este tozopartage chagrin wana na bango ezosala biso pasi biso na minute oyo toza nanu na makoki ya kosoutenir bango te tokoki kaka kosenga na gouvernement aluka atia kimia parce ye nde moto azali maître ya circonstance nyonso pour l'instant et nzambe akoka kobatela bango parce c'est lui le Dieu tout puissant ameka kosunga biso ameka tobatela intégrité ya mboka na biso oyo ezoyela biso kuna nzambe nde moto akokonfronte bango parce monguna wana bandi kotungisa biso bandaka mais na comprenaka te totalaka ye kaka bome tour efo kobeta ye nano fo kobeta ye akende parce tolembi bandeko na biso bakufi mingi na mboka toperde bandeko ebele toza na esengo te ndeko toza vraiment na esengo te toza na mpasi naza na kanda mpasi na miniti oyo soki babina simba yango mpe nakosimba yango kaka mpona kende kokuna
naza na kanda mpasi baza bandeko na ngai donc ezosala biso mpasi je suis congolais à 100%. À 100%. Alors comment on a bandeko bakufaka chaque année likambo nini yango biso tosali mabele oyo nzambe mutapesa biso tosenga ngoti tobotami congolais nzambe mongo alingai tozala congolais mutaka mpona mokili bayiba mindele bakende kotuna mindele mpo yani bapesaki biso barichesse oyo nyonso oyo bazotungisa biso toganie eloko oyo nzambe mutalingaki ye nzambe mutalingaki tozala nango vraiment l'état côté kuna ameka vraiment kolakisa mobali na ye parce que toza basi te soko bete foko beta bango po aza pe ba niveau na biso merci ndeko bomoni penaki ekanda eza makasi congolais nyonso tu atelemi mpona makambo ekoleka na este kuna tolobi ete omoni monguna beta ekweyisa ye ata na makofi tobunda na mondoke tobunda ndeko junior yebisa biso nano ndeko junior mongulu association na biso ezali kobongisa nini mpona kopesa bango basoda oyo bakobundela biso kuna na front bakobundela biso bokobongisa nini mpona kopesa bango courage mpona kopesa bango komotive bango bokobongisa nini biso eloko tokoki kopesa bango eza kaka toza bomoko na bango tozosoutenir bango spirituellement parce que et moralement aussi et physiquement aussi malheureusement biso toza na bafinance oyo tosoutenir bango te so tozalaki ata na bozwi tokoki kosangisa po atomeka kotindela bango ata mwa babilamba mwa biloko moko ya mike mwa basavon mais pour l'instant tozosoutenir bango na mosika tozosambelela bango parce eloko eleki kosambela ezali te tozosenga kaka na nzambe akoka kobatela bango bafamille na bango bazala en paix makambo ya guerre oyo esila eloko tozosenga kaka yango wana mais toyokaki ke bozoprépare mwa activité moko boye mpona kosoutenir ba FARDC ezali mpona mokolo nini oui toza na mission toza na marche moko tozosala le 2 juillet mama akoki korépondre na question wana ye nda koexplike bino organisation ya marche wana mwa bien mama Picheri botela boyebisa biso bozali koprépare nini mpona kosoutenir activité oyo tokoyoka na mato ya bato keno na monoko ya bato na mato na biso si toyebi toyoki keno tokoprépare activité moko mpona kosoutenir ba FARDC ezali lolenge nini to ifo kaka ozala moto oyo osadera déjà awa na kati ya association na biso mpo participer nango to ndenge nini tozali kopréparer marche de santé eza le 2 juillet pas nécessairement il faut azala moto institution na biso donc tozobengisa bato nyonso bajeune maman bajeune papa moto nyonso oyo amoni ke akoki kotambola na biso elongo mpona kosoutenir FARDC donc oka oblige te ozala mosu adere na kati ya association na biso ozala adere ou pas tozobenga bato nyonso baya elongo na bango kosoutenir FARDC outi koyoka mama outi oyebisa biso ya balobi te ke non ifo ozala kaka non moto oza déjà adere awa te ezali bitumba mpona biso nyonso ezali ya kongomani nyonso to donc tobengisi bino nyonso tokoya bakopesa biso numero ya telefone mpe bakopesa biso adresse mosusu mpo boyoka bao bautokota sikoyo bakoyoka mpe mosusu adresse ezali wapi mpona korejoindre bandeko na biso mais président Junior Mongulu mpona kosadere ezosenga condition nini to il faut ozala licencié il faut ozala gradué il faut ozala diplômé d'état il faut ozala D4 D5 eza nini non ezali association toza na posa ya bato mpona kosadere ezaka il faut ozala majeur condition eza kaka faut ozala majeur mpona kosadere eza nango pasi te na adresse oyo topesaki tokobandelango lisusu na suka ya émission adresse oyo topesaki soki baye bako-remplir fiche d'adhésion na bango ezali baye na bafoto na bango mpasi bacarte de membre mpe ezali a partir ya fiche d'adhésion mpe yango tozobimisa carte de membre mpona kosadere tosengi te keno ozala soki licencié ozala gradué non yaka tosangana oyoka vision na biso totambola elongo donc mpona kosadere eza nango baproblème outi koyoka desu eza na problème te na bato oyo mingi oyo bayebisaki biso ke non botunela biso nano bandeko kuna kosadere fo kozala nani fo kozala
ozala OD4 OD5 OD6 balobi ete moto nyonso tu azali utile bakoyamba moto nyonso tu soki obongisami na mayele na yo na bwanya na yo na makanisi oyo ozali nango mpona kotombola ekolo po ekolo na biso nde etombwamaka nde ya bajeune me ekolo nyonso etombwaka bajeune oyo ezangi bajeune ekolo ekotombwama te otoyoka nde président oyo toloba ake moto nyonso tu aza utile donc mpona kosadere yaka na yo facilement tokopesa bino numero kobenga biso marche mpe ezali kobenga biso ya numero wana tokoindike bino baplace oyo lokokutana na tokobenga na numero na biso wana ezali kosafishe wana comme ça akocontacte bino na bango facilement okomonana na bango. Président Junior Mombulu tozongela nano likambo ya marche oyo parce que c'était kobetama trop. Est-ce qu'ils ont une condition mon côté qui avant oya il faut que ça la dîne condition ezali pour na moto à marcher tout ils ont kaka yaka okozwa mwa polo okozwa mwa chapeau to ndenge non polo chapeau ezali pour na biso baba soki ozali membre ya association vous avez la facilité à repesa ba cotisation na yo vous avez la facilité ya kozwa polo na yo. Vous savez, monsieur Pachamboyo, les associations, c'est comme les partis politiques, ils vivent les cotisations. C'est-à-dire, on a tout le temps pour la bouée, toujours chaque cotisation. On a payé un marche, il y a les DGE, c'est vrai. Les allemands cotisation, on a bis au mot de la carte interne, tout ça, qui peut permettre bis au moi maï, l'anzila tango, tango, la moi maï, donc, nous sommes il faut moi et l'autre pour moi, il faut ça. Il y a un autre sénat qui m'a cotisation, moqué la carte interne, pour na na biso na mwa mai na marche na biso. Ndeko Junior, yebisa biso na qui est derrière vous? Moto aza na sima na biso azali te, c'est juste le domaine, on s'entraide et c'est tout, il n'y a personne qui est derrière. Donc ba descendre nous surtout pour ça la activité, nous surtout pour ça mbongo utaka na mapoche na biso. Bongo yiba l'état te. Non, biso toyiba l'état. Ke ba chef akoya? Biso toyiba l'état, toza banani kwa toyiba l'état, toza ta na ministère moko teza kaka volonté na biso kaka tolingi eloko, tozo sangisa mwa muke tozo pesa, donc tozo se financer. Donc eza biso moko kaka na makasi na biso. Ah, boyoki déjà ndenge président Otiko Luba, eza na moté que non condition moko te ezali awa mpona kosadere. Mais président Junior Mombulu, yebisa na obayo nyonso to bakolanda biso na pays étranger, bakolanda biso na fait fort particulièrement na Congo démocratique pour relancer bango parole nini oyo et exciter bango pour baya kosadere massivement. Ouais, sur ce je vais donner la parole aux relations internationales, mais c'est Mabiala. Monsieur Mabiala, yebisa biso na stratégie nini kosala? Merci d'abord pour la question. L'association a sauvé au moment où fonds au Lingo. Donc, la fonds en année à un moment où on a cette invitation. Il y a ensemble de l'ambition. Tout ça, l'activité, justement, il y a soutien à l'ambition à FADC. Pour la Kisapolo. Tout le temps, on a pour assister à l'ambition, pour participer à l'ambition ensemble. Na face à la surtout dans la seconde on a gagné ça la Soudan a besoin de l'école. Voilà, donc tout le bac il faut même avoir sans discrimination pour polité que tout moko boye couleur moko boye so nous soudaya na pour ça bataya et belé les apôtres intérêt surtout donc c'est un peu ça. Éviter ce qui est en tout cas, nous motivation ils ont intérêt. Nous avons vu ce matin sur le cancer, nous avons vu ce matin sur le politique. Oui, ils ont en tout cas, c'est beau que tout na sima pour politique te ezotindika biso bozala boye bosala kopona sima pour de faire oyo ayebi osa te donc opesa bango adresse nini oyo bakoki korejoindre bino facile na siège na biso kaka ya association quartier pigeon soka ye donc secrétariat eza na provisoirement mais
c'est un renseignement utile et ça y est ma préoccupation ok bino nyonso tobouti kolanda mais tokosukisa na président bakongomani nyonso to bakolanda o lisusu kolayini maloba nini ozali nango ya kotransmettre bango lisusu maloba ya kotransmettre bango ezali kaka baya ebele toza na posa na bato baya ebele baya tokosoutenir biso et tozosenga mpe na gouvernement à travers le premier ministre ayamba biso toza na posa ayamba biso parce on a des projets toza na projet ya kolakisa ye ayamba biso basoutenir biso tozali kosala toza bajeune tozo évoluer c'est la jeunesse parce que lobby jeunesse oyo nde moto ekoremplace baoyo bazali na babisika oyo bazosala c'est-à-dire biso nde tozali avenir ya lobby soki premier ministre akoyamba biso ekosala biso bien toza na posa tomona ye topesa ye bamemo na biso topesa ye baprojet na biso toza nango ndenge tozo évoluer na kati ya association na biso mais mpona bato baya ebele toza vraiment na posa bato ebele siège napesaki epuis ndeko auti kopesa lisusu toza na posa motu nyonso oyo alingi aya kosadire aya toza wana mpona koyamba ye toza na posa motu nyonso vraiment oyo nakoya koloba yango ndeko premier ministre auti koyoka président Julien Mombulu ndalobi en tout cas baye nyonso to batravaillaka na mokonzi bozala très ouvert bozala très ouvert kotika mokonzi azali mokonzi ya bato nyonso tu donc kongomani nyonso tu aza na droit ya komona ye bongo oyo bafutaka ye nde eutaka nde mpa na biso botika moto nyonso tu oyo azali na projet na ya malonga oyo kotombusa kita ya mboka na biso botika bopesa ye nzela akota amona na mokonzi basolola papa apasa balokonde vraiment bandeko bango oyo bakoluka yo yeba yango soki oyebi te bandeko bakoluka yo bandeko bakoluka yo merci mingi na balandi oyo nyonso tu balandi biso na nzela ya libre epuis na baoyo balandaka biso na baetandoike oyo lelo mpe ekoma baetando inene mpo batata oyo bayibi mbongo ya leta bandako na bango tv ekoma lokola moto ya moto mobimba nde tolobi bongo merci mingi na bino place nyonso tu bozali États-Unis, na Afrique du Sud, na Belgique, na France oyo bozali kolanda biso bomoni tozalaki ya bino awa na kati ya pigeon na bandeko na biso ya association tolingana na bosolo parce qu'il faut tozala nde na bosolo na bolingo ya bosolo bolingo ya kobombama te na yango tosuki awa merci mingi na bino Bonsoir Tata Mobichi. Bonsoir. Tata Mobichi, tomoni yo mpe na lisanga awa tolinga bosolo ozali na nini? Nous sommes membres effectifs. Ah bon? Ah ben oui, dans la chargée culturelle. Ah, président oza makasi oui toza ebele toyebisaki yo yango mpena nde nabandaki na ebandeli na obi awa eza quartier ya bana wenge 4x4 yango mpena tomonitelaka topeshe ngolo ya monene bana osenga kaka tolingana ya bosolo oya kosoutenir biso jour wana na stade
vraiment kozala kitoko tolo bato tu bakolanda bayebaki tolingana na bosolo bakozala ali apesi bamembre nyonso mbote kitoko. Mais moi, message pour la marche le 2 juillet pour le soutien. En tout cas, pour le soutien FARDC, on a beaucoup de l'idée. Vraiment, vous avez quitté au FARDC, ma pinga. Ouais, merci, Tata. C'est bon.